Merci, tu fais l'image. Omara Moutoua Télémi, on a eu la reine Shakira. Bonjour, na balandinho soya Sophia Aigle TV, hein, son fienne, ba softienne, hein, au ben moi ça pour moi le baralingi bino, hein, tous ara scotché cimenté, hein, béton vraiment entraînant la bino, to simbani, pour moi si à Congo émission quand il y a solo ya moto, to beta bo solo on to beta nana ni ya Valer Masaki, tu as na bo solo, hein, ya baleki. Il y a Didier Odinga, Bosolo et Betama, grandier à Kota. Yende Wabasis Motemaya et si c'est un safi à Kota, Tobeta Bosolo. Ce qui vraiment y aimait, y a Ibenge, à Osali, to Imokonanga, à Tabisonato Solana, Mopaya, Otozanaye, moi si mon rôle Bisamboka. Kongo Ningani, moi si mon robot va sentir rebelle, ma camobile, de Tonis Koto Solo, la reine Shakira. Bonjour la reine. Bonjour Aigle Sophia TV. La reine moi c'est Vitoko hein. Sophia TV après chérie, d'abord le mopanga. Na yo kaka ba tolo la reine na sa su moi ça on la kacha su ndeni kasi. Na moni ba na sentir moi ça ko na moni politique tout ça va la reine, tout ça on a besoin. Balandinho so o bazana Sophia Aigle TV. Mato inami sous PC Panayo. La reine au cube était la bisonane. Présentation, il y a moins si haute aux années à se présenter. Combo na yenani, azande nyanya bete la bisolo. Ok, comme on a la reine Shakira, moi ça trouve ma kiki Catalia, la femme divergence, moi ça m'a tomboli, moi soit si papa donc pour me que beta mi donc. La reine Shakira yo vraiment donc elle est là bino fort. Donc comme on a donc on a ça catcheuse, boxeuse, donc on a ça artiste comédien. Merci la reine Shakira, ba o baluka baye JR Lobanga mokonza ayowa petit nanga na steak. Yonde osimbi ayowa sala musala. La reine Shakira alobi moi aza katalea, moi ça trois makiki la reine Shakira. Okyo bete la balandi na biso parcours na yo, parcours sportif na yo baye ba la reine parcours na yo. Ok, parcours sportif nangai eza mamulai. Sauf que na mukuse na kokata la reine Shakira na bino o bebaki na kati ya box na benga mai na kombo ya Mukadi Hélène. Mais lelo na benga na kombo ya la reine Shakira, championne du Congo. Donc ni pas arrière donc sauf que na Congo de la reine Shakira azali donc il n'est plus là sur c'est catch na minute ko. Obandi yango na nini? Na bandi 4 en 2008. En 2008, c'était le premier catcheur, le 10 mois 2008, la reine Shakira a été catcheuse. Merci la reine Shakira. J'ai habité tout le monde a lutteur nyonso. Ou est-ce que lutteur a bandi moi comme catcheur ou catcheuse. Pourquoi et ça la mela rabona? Tes ans ba lutteur nyonso te. Tes ans ba lutteur mususu ba kuma ba catcheur. Après na militaire rebelle et puis au bakuma bakachia et pour na kozala kachia et fait pesa melayo donc les lokola likabu moko boyo oyo bakoko penda basala rapona mboko mutonyo tutenda tanga pona la kachia depuis ba grand militaire mususu kutu batika ba lit mais bakuma na mpe bakachia te pour tout moment na ba maman mona ki osala lit ba banga ke moi na koma kachia non ezate que militaire na soko koma kachia le ba ke yo moko bi ko développer sport na yo te na kota siko na masolo ya catch. Pour catch les luttes professionnelles. So au na niveau ya lutte internationale ou nationale pour ce le but est de développer on a comme on la profession. Donc comme on a la musala na ngai le ko le tout ça la lelo catch lutte professionnelle. Donc on a yonde olingi. Merci la reine Shakira. On répondrait bien. Merci vraiment la reine. La reine.
toki oyeba nini etinda yo lelo okoma kachise ndenge ozali nini epusaka yo okomi kachise obunda nayebi te soki okoki expliquer balandi nyonso ya Sophia Egletive. Ok, la reine Shakira soki mpenza akoma kachise bakanda mokili, donc bakanda mpenza ya mokili mpenza epesa bakanda bafamille epesa bakanda bacamarade bapesa bakanda, donc nde la reine Shakira lelo aza kachise katali ya la femme d'urgence. Donc on a kutana bamakambo ebele mpona koexplike ntango mosu mpe minute koka te. Donc naza vraiment nazalaka vraiment nazalaka na perte ya baparent ndenge nalobaki na émission mosusu wana nazalaka na baperte ya baparent après kozala na perte ya baparent ndenge ezalaka vie ya motu ekomaka lolenge nyekese. Donc etindanga nasala basport oyo lelo naza la femme d'urgence Catalia. La reine tolandi bien ya moko tosololaki obeti ke oza mwana ya bapasteur, mama azalaki na bonzambe, papa mpe azalaki na bonzambe. Pourquoi pas olandaki kaka ligne ya baparent yo tengami ata kanda ngo ya mboka nde tindaki olongwa na ligne okota mwa masolo na yo? Ok, papa azali pasteur na Michoni, papa yamba Jacques, maman de mon papa, maman qui ton âme repose en paix, maman Omoïdiana, la maman nangai na papa nangai. Donc lignée à côté ngama c'est trop dur. Donc on a qui comprendre que na mokili oyo basali na nzambe penza oyo to kantira ke baza ba saint, baza na bango ba sainté, yango moni la reine Shakira koma oyo azalelo. Donc na mona ke malamu na sala o nasalaka lelo, donc lokola kachi lokola bokoko lokola nini na monaka eza bien la na ito bongisa moke basali ya nzambe po basali esali boye o englober bango nyonso place moko basali nyonso nde basala yo babisi ou bien balobi soki sapi moko ezoki donc misapi nyonso ekozwa makila misapi moko soki ezoki pota donc misapi oyo nyonso ekokola makila otango naolinga na elongola awa oyo ekitaki ayo ekokita peta msube biso elamba. Donc on a tobika ke basali na nzambe na famille nanga na famille chrétienne. Donc bateau baby histoire ya la reine Shakira na kombo ya Ifuto Bernadette baby masolo très bien po makambo nazolo babato pe bazalaka baby le jour ongai Shakira la reine Ifuto Bernadette na mbom sa 42 l'église méthodiste o batelem sanga na kiti na église ba bengana nga libanda bato bazalaka ba o bayebi. Donc na comprenaka ke basali na nzambe penza na kongo na biso tam susu ba kozala tam susu zano musana na nzambe na oloba na yote. Donc ba o bayebi ke ba o sema nzambe na bosolo te bazebele. Merci la reine Shakira et la reine abeti histoire na ya ba bengana na église yango etinda yo lia ke so église akimanzela mususu la reine Shakira catch neti catch bo bundaka mutu ko okyo sala catch azane na kisiti kasi azape catch ya o catches kasi simba na ekisiti ezape. Ok, catcher sans fétiche à la raté pour biso tout au passage na serment auto bien en cérémonie. Donc avant ma catcher faut pas ça cérémonie. Catcher ça cérémonie à ça. Surtout le bibongo population baka kotala ba catcher balinga kati makasi. C'est que bango tout faut ba matana ringi ba bundaka. Pour ani ba bundaka te pour ba non serment. Donc pour la catcher faut pas ça la cérémonie. Sans cérémonie aux catcher te. Donc catcher faut au passer par cérémonie. Il faut passer na ba oyo ba sengaka pour na muto ko makatcher. Ndavanda ka te bolali pour na ndako na tongo te na komi na catcher o mundela wapi. Nana ondimo matata na ring. Façon ba ko bete do mona ta ba kombesa ba bazu catcher ba boaki na se. Do ba yebi yote. Ba moni oza corps mususu corps mona bisote. Donc catcher nyonso benga mi kombo catcher. Ni ya technique, ni yo coriace, ni yo mec. Oh, les catcher na style congolais akolo bana ok ngai na bima catcher sa cérémonie azate. Bino nyonso bo pasaka na cérémonie. Toutei komona papa na so Texas, moi ba Texas abandaki ko bunda pe à son âme, andé ko bunda mingi na technique. Alors yo le bible so pasaka na cérémonie kasi ye andé ko bunda mingi na technique ya simba bloc wana. Pe à son âme mon papa moi ba Texas azaki catcher sermenté. Moi ba Texas ate ke ninga tanga ki mingi na be école bazwa ki ba komisemba mo catcher non. Moi ba Texas a passé ka entraînement na ya lutte a sali entraînement ya catch ba sali cérémonie abimi catcher. Catcher sa cérémonie azalaka te. Catcher sans serment azalaka te. Jour mutabi maka catcher bat ba vanda ka likita moko likita wana bato baba non catcher ba ko vanda te. La ka ba catcher na muto ba comme ça catcher. Ba saka ba cérémonie moko bato ba muna bazali bato pe ba yebi ke
catch et les caca par cérémonie bazali muta constaté que ngai naza catcheur sans fétiche azalaka te po biso tout au passa par fétiche poto kuma ba catcheur poto leka na cérémonie wana penza nazo yebisa ya na ngai ya motema donc ya na ngamo ya privé ya papi biaka donc catcheur sincèrement azalaka te biso atozomona mutado munda sans kisi atomoni mutu wana binisaka batu te atomoni mutu wana bundaka na libaya atomoni mutu wana salaka boyete biso nyonso na ngai donc tobundaka catch oyo topasa na cérémonie ça c'est catcheur sans cérémonie azalaka te. Merci catcheur sans cérémonie azalaka te hein. Ya Emma Kabidi ya Emma Kadidi ya baleki bambota trop et pas ya Chantal Masaki famille Masaki mobimba na lingi bino vraiment tokotana hein cérémonie pe makasi to simbi drapeau to simba na drapeau hein nyonso nazala ngo drapeau na drapeau oui po yo kozala ngo so simba na yanga simba yanga j'irai kaka to lo ba bosolo yenga vraiment bosolo kati na ngandi na ngwa. Le côté ça t'est Bosolo. Ngai penda katali à la femme du vagin c'est maman Bosolo. Ça va te bêter ma boko. Ça va la reine Shakira tozana na kati Bosolo. Na moni on a ceinture, hein? C'est ceinture na les pécato éviter ceinture yango. Ozwa yango na kombani ni pe na aneni. Reine Shakira abundi na 6e mois ya 2017. Ezaka na kati ya Kakokolo na miso ya mama Fatou na miso ya bakonzi ya mboka oyo bazalaki ntango wana président Pakasa azalaki entraîneur international Charles Choman azalaki Mumba Texas que tonam repose un peu azalaki délégation ya ministre ya sport oyo ya ntango wana biro na ye moko pa azalaki wana donc la reine Shakira bimaki championne du Congo ceinture naza nango en na mérité yango mpona kozala champion du Congo. Vérité, bon, la reine, vraiment, l'accès biso, yaya, zoa, ceinture très bien. Hein? On suspecte au monde, la ceinture, on comme belé. Vraiment, ceinture, il y a la reine. Ok, petite ceinture, on a un gros, ce qu'on bêtit na www, au bêtit numéro, on a YouTube, on a ceinture, on a jour, on a soit qu'il y a une date. Na photo na ngai na ceinture odon mundele kuta yebi ke na Congo champion moko abengam na kombo ya la reine Shakira aza ko exister pour invitation zo uta passer par là ba mboka nyonso invitation ezo ya pour na ceinture donc ko beti pena na YouTube go contrôler ba champion ya solo pour mona la reine Shakira na ceinture. Merci la reine Shakira hein? Moi c'est vraiment là j'ai sali mon papa chéri docteur Alec Kabakele hein? Yeme ministre na biso ya ministre ya Bumbu Ose Badi Banga toza na biso vraiment la reine toti komona yo bondi ba komba moko na martyr oti ko bunda na martyr komba wana ezalaki organisé par nani hein pour la reine abondi na ebité so ekuna ko memaki ba médaille ndenge yo ba médaille ko melele na nzoto. OK la reine Shakira abundaki komba ya série na ko présenter ceinture na ngai po depuis président na Frank Diongo azo bokonzi nana yambanga ité donc zaki première occasion na ayambanga yi tango bataki championnat ya de Kinshasa na province ya Kinshasa ba misaki ba champion si boliti nde amerita ki titre ya champion du Congo na kati style congolais na style classique mutabima ki champion ezala ki giga champion ngambe giga ou ya Selemba ndabima ki nini si boliti wa na mwamba ye ndabima ki champion du Congo donc na minute oyo Shakira aza champion du Congo bon ba maki ba champion de Kinshasa pardon on erreur ya maloba ba ma champion de Kinshasa ngana kende ko présenter comment je suis capable on a bima champion du Congo donc président Frank Diongo na ba fan o balinaka la reine Shakira ndi ba sengaki bamona Shakira na ringa zobunda bamona ngakala tout ya mona daki bato belé basatandaki que la reine Shakira ko sa ba numéro ya makasi boyebobete na kende pour na présenter que nazali champion du Congo donc oh il est kati yango to mona ki moi milandi moko ba masanga pe moi ba masanga ko misuna masanga te bato basatandaki na baki ke na osala ba numéro ya sika na ba numéro o bato ba okanisa te bato belé bebe que la reine Shakira na kati stade ya ko pasola mutu wa kolongola boye ya kosala opération satikate ba baki ke na ko sala yango mais na ndaki na sala yango te posa na ngeza la kina la numéro ya sika yango mona zoki ma bouteille ya vide botisi masanga na kati nde mona pesa ki bato ba milaki
na sala miracle ya sika donc na saki numéro wana eza na numéro ya sika nde nanda kosala mai ekomi glace donc numéro ya sika ezalaki ndani vide ekomi nini. La reine Shakira, loketo makasi, hein? Namonaka yo tam sosa likola camion na baninga, la reine Shakira obina obalola loketo, la reine Shakira duna ballet ou bien tam sona passeport avoir comme sportif aux alaki danseuse ou bien nzoto kaka yango moko. Nzoto ngo pété à jeter. La reine Shakira dans l'époque là tam nazaki pa ya la maman Balesombo, mon président Balesombo, en tout cas bango tebele, il a fallu vraiment bango tebele mobala maman Meje. Donc bambote belé tant nazaki pa na ye to kotaka na balé moko to ane ko répéter na kabinda ezaki na compte ya musicien moko utaki na empire utaki na bina balé et pas ya président Bwingi na kabinda na la mama epamba de sondo to bande ko bina mwa balé to zaki na mettre na so deps bambote mettre deps adova na Dodoma so na bosa de Dodoma na Uleri mettre deps yem tando la reception moi ba balé to bande bina mais ba c'est on appelle dans ko bina te mais on a bina na ring donc ezaka ka ba spiritualité moko ekota ka vraiment pour na mimona comme ça na zo bina na catch na min limité ke ngai donc na bina makasa osaka la te donc ko bina on a bina na balé na ko bina wana ekokana te wana mona wa bazabulu donc na comprendre te pour bina mona bina. Merci la reine Shakira hein abina ba danse moko ye mo peta so comprendre te ya Zeisma Kumba ya Odette Kampu ya baleki hein beaucoup cheka petit na bino Noël hein Noël so ba ki pesa ngapi poso bo kaka ya papi biyaka mobali ya mama Nana Aunda donc mama Nana Aunda bambota trop ici que soigné bino la reine Shakira la reine qui otangelanga 5 filles pour ba catcheuse ba open zo ebike ba mo ba za ngo so ba opelisa moto to na 5 filles kakana oui biki baka na moto so inga pe na opunda ba obunda na sentir que bazali okyo za na bango bon so que na lebina tanga 5 filles na mona ya moto na ndimi mama Karashika na mbandaka mama Karashika na mona ki aza na ba Équateur kuna mama na mona ki na YouTube na mona na boité na mona ki ndenga zo bunde ne c'est bon kwa za noko na odi pas dans nos ngai na mbandaka mbala na mona na bambandaka kuna na ba Équateur mama Karashika bien mama Fanny bravo maîtresse princesse la princesse du moment donc la princesse du moment Fashira la reine Shakira c'est bon na Chezina na Miss Mart c'est bon ça va bon aussi ko na mibali pe moi 5 moko boye ko yo yebike hein ba pesa rapé na mi ndala bango ba ko la tsaka moi ke bazali pe na mibali na ka mibali donc maître Gigi Bendo Simankenda président ya Temple du Soleil en tout cas yependa c'est bon na tangi lisusu Tupac Binganga yependa c'est bon Tupac Binganga ah donc la reine oyebike na za surpris mutu moko boye o ngana yebike papa na yo hein au peser kasi kombone na kati na yo ki amote nyati nani iya edi ya edi moto ni 5 wana te ka et ce qui n'a été pour na nini ya edi jusque là bachaki bakumba mais na monde ko azoboya bunda donc na ebité so atiki ka bunda kaka na écarté pour na masona no ya kati pour na ebité pour na mwana nute yo ozoteka tondolo ozana posa ba somba tondolo mutaye na mbonga somba tondolo obo oteka tondolo donc c'est que na comprendre ki na no penza position te na ebité so atiki kati tozali parce que so tuninga oui batati ki yo ebike ye dia bunda kasko mais dia bunda ka mais tant bateli biso mbongo to bunda abundi na été c'est que la tita mususu atika tant mususu pas préparer kotika donc na yebité po bachaki mbongo na ju to bunda to chaki penda 30 000 na ye perda 10 000 gagna 20 000 ndembongo bachela ki biso na ju comprendre mais vie abogo bunda na yebité abogo bunda pourquoi ponde na pesa za peka mtote ka tondolo ba yo somba tondolo abogo te ka tondolo mais ba tu ba yaki pona makasi na ye yeso ka za makasi abetinga ya fini nga bookinga tuminga talo kwa lisapo na kena compte sport ezana ngona za tata na yo tango oluko bunda na tata na ba technique ya bunda na tata nazo manquer edimwe lokola papa te c'est mon papa oui en tout cas nga mutu tout oya s'en charge quand edimwe nga mona zo relève nga mutu kutalo ba edimwe te papa nanga oyo asala na vie nanga
ata papa botanga sana moto na mata ba avion na catch pour ne dingo donc na koyi ko bosa te na koyi pe ko sala ingrate soki na beta ka li solo ya edingo na zo beta yango par rapport ya catch po edingo sa catcher nga pe na no catcher na beta ka par rapport ka nga ko manke dingo te donc polo bake na ko beta edingo za na catch mais soki na sali mabe edingo akokota awa na fimbu abetinga edikinga lokwa mwana ye mais soki batie ringi ya catch ke papa mati mwana mati tokende ko bunda catch toke ko bunda fimbu ya edingo te mais awa na ko sala mabe moko mobali nanga bengi ye ke awa mwana na oboye soki edingo ye awa ko edikinga lokwa mwana masolo na betaka ya komba ya ngane edingo za catch eza box te judo te nini te za catch siko ndenge ovandaka na ndako na ye nde toyoka kovanda soki 7 ans 8 ans soki combien d'années ovandaka na edingo obénéficia neti nini pa edingo olobi ke oyo asalelanga bénéfice nini yozwa pa edingo epe edingo mingi oyo nazwa nano lolendo première chose deuxième chose epe edingo nazwa succès oyo naa nango lelo c'est mon papa edingo po bato mpe bayebanga badécouvrir nga na lubumbashi keza na Shakira moko aza élément dangereux eza po edingo amemaka nga na lubumbashi na bakongo na balukala na balufu banini soki bayebaki Shakira eza mpona papa edingo nakoki kozala enka te lelo na bandundu ti lelo bazotinda mikanda bazobenga Shakira kende eza mpona papa edingo donc nakoki kozala enka te soki naza na mapangu lelo na vie na nga place nazala nango nakoki kotanga te mponga naza na ngai genre bakatia patron to batanga babomengo na bango na batelefone nga nabetaka masula kati soki naza nango eza grâce ya edingo lelo soki naza na libala oyo navandi awa eza mpona edingo soki aidika nga malamu te soki apesa nga baconseil ya malamu te nde peta mosusu naza na libala te donc aza parmi donc aza papa oyo asala mingi vraiment na vie ya la reine Shakira papa edingo vraiment asala mwa mingi na vie na nga donc nakoki kobosana yango te ata mokie soki nasengaka komba ya kobunda na edingo sauf que catch. Merci la reine Shakira. Moi aussi, à toi. Moi, Makiki, la Katalé à la femme du Vagence. Katalé à la femme du Vagence. Moi, ça m'a tout mboli. Moi, ça, c'est papa. Et donc, moi, ça doit passer mes belles kanda mes merci la reine. Relation ni nous allons na bande ko nous souper à bakatier. Dans la relation catch. Dans la relation catch, tu as des collègues, tu as une relation. Vous avez bien là, tout le monde. Bon, on a évité, bon, bah, on a peine à l'ingana, bangoté, bon, on a peine à l'ingaka. Si paye pour se peler, on a peine à se peler à noter. Donc tout le monde a dans la pomme à moutouté. N'a manqué à moutouté, n'a finger à moutouté, sauf que catcher moi, il y a des zengas à la bumba, ceux qui babinga à zombie moussa. Donc, yé wanande, n'a pas problème, il y a pas qu'il n'a qu'au chanter, il y a le couteau, n'a combo à la reine Shakira. N'a tout n'a pas preuve à mettre sa photo, tout sur la main et tout. Combien pas vampire na Brazzaville de tozo tourner tozo sala bantrema to sisi mama imoko zakena to so ko la bakatière ebele biso nyonso ba photo bakanga lobi ba photo nezaki donc en tout cas katière wana ndenga zana vraiment donc ye kaka ndena na ranki na ranki ni la zombie moussa na bumbu zombie moussa pas au plaisir te wana za inapti apese nini aza soda o kisoda na ye ta mamba kati na mamba kisoda te azala soda azala général azala nani bon respect na makambu ya bakonzi mboka anga na beta masolo ya catch donc soki na zongi na makambo ya catch na zoba ke zomi musa pona nga na kikachi na yaza eloko te donc o nga na loba yango na po à part ça na za likamusa ko ba na zomi musa te po marka zomi musa pa ko yo zo mériter ko zala catcher te sikoyo zomi musa azo mériter ko zala catcher te ya pe na catcher moko uti poto ya abi ozala pe mwasi na yiti po wapi kati ya mwa uti poto aye obeta lisolo abike abima pena la reine. OK, nazana audio na ba voice o ngana botia boyoka o ye muka lobena monoko na. Donc atikala kozala te ata mukolo moko. La reine Shakira soki lokuta botia ba commentaire na se. Donc on est comme vie privée donc ngana tanga na carrière nanga sportif nanga tanga ba chéri nanga soko ebi kozala ki pe otie na kombono na se donc bon on a une importance te po batelu kuta pe ba kocha kombo na se ya une importance te oya yebi ke nazaka mwasi na ye ami yebi ka ke toaki mwasi na mbali po ye pa balade akoza pe na mwasi ne na ndako donc pourquoi okamba kaka na kombo ya la reine Shakira donc bongi to kabula succès te mutana succès nanga na mitso ezali Gigi Makenda Bendosi papa mon cœur mon chouchou merengue mobile kitoko ndoto pete mobile ki belle nyoso na bima bona kitoko donc zaka
Bigi Bendo Swana donc mobali kitoko ta maman na mobali kitoko moko ta loko ya mbinga o aleki ba donc nyoso po soki bozaka kitoko ni na vana bindo donc lokwa na ndimi na vanda pe na Bendo staka félicitations ya pena de fin donc ya leki bango nyoso donc ba wana nyoso bazo chanter que ngape na salaki ngape moi sinanga donc zaka ka papa ya la TV dans ce mibali bali qui paye bazaka sa onzima kaza marié félicitations te nga mobali na nga vraiment kitoko akitoko makasi pinda so tali Bendo merci naye mais vraiment ibenge coaché Alvin Kabea double Rolex un PDG et penza chroniqueur patron on est journaliste et patron dans la position naye tozaka na la reine comme ça on a bêta qui tourne au loco tout ça l'émission okuta ba journaliste ba musicien ça bien musicien mo fabrication pour simbi ba te belé ba oya pa na yo te yo za musicien mo simbi to yo kaki te musicien mo boye te ngana za na ndeko na ngai nde abeta ke azalaka ipa ya nani azaki na village kuna mais alongwa ndeko na ngai au ping pong azape ndeko na nga koko ping pong a petit frère la ndingai 10 a match acoustique azali mwana ya papa likinanga donc ya makambo mutu asimbite ndenge bayaka pa na yo est-ce que senga rappel moi ba sacrifice ba makila OK on ka succès pa na yo te succès esengi makila te monde évolue banganga kala basenga ka makila ya bazaka tana banda kwa ya ba brique te bazaka na banda kwa matiti babanda kolia na banzungu mabele bazaka na vie o lelo eza te kibonganga to manger na kati ya mboka na biso évoluer comme nganga ata na mwa jeep atambola azo vivre vie bien ba ne ba kende classe ba tanga na ba contrat bien banganga kalo ko mono ndie ba loka famille excès de kinganga bana na ba tanga te ba se retrouver ba marque moko boye ba poso bana bango za malamu te donc nganga ya lelo asenga ka lisusu makila te monde si évolue donc na senga ka mutu makila te mutu mota ko beta lisolo ke na ki pa Shakira senga nga mutu non ça na mutu nini so na posa mutu na ke kaka na cimetière kitambo wana bibembe o ba famille ba sate ezebe na ke kaka na njungu na butu na chemisuni na lambi na liet donc na mutu wa merci vraiment tant que moni bango popia ba succès tandis que bana no mo pe abuko olela siksango ozopesa bana no te poza na sacrifice te neni no tombola be bana no ngo ya nda ya gopte kasi opesa batu musu ba succès ba ma OK merci na mutuna na linga ngo makasi batu batu na la pesa bango réponse ngana na groupe na ngai force d'action théâtre de la reine Shakira nazana ba artiste na ngai oyo ba yebani na ba opi ba yebani te ngala ko biko sala ta mukolo moko te na zo bana ya batu na compte ya théâtre po pona kokota to mona ba joueur pona ba beta ta musu ba na équipe pa quelqu'un ba vandi ba sali loko na bango association kibonganga bien oyo esimbaka na musala ezali ke na suba na bat na koti ba na temple na ndosa ba bichebe boy na boy kota na kusala musala wana na suka na ngo kosenga peta musupe sacrifice na bo maman na bato nga bana na bana groupe na nga ça fait 5e manango na kuta na na 4 ans to fait 4 ans na 6e mois to kende tout ko tia ne wana na 4 na 6e mois na ko 5 ans na kati groupe na nga force d'action théâtre na ko fait na actrice te donc na ko fait l'artiste te artiste moko to ko ba kela ren mukolo moko boye mama Shakira ko tia biso na kati temple lo baka na biso boye asate donc ce qui na na posa ya évolution ya groupe na nga mouvement na ngai en tout cas elanda maka na niveau o ezali ezo sala musala na kitoko bato ba sepela rapena ba théâtre la reine Shakira ba sa batala rapé ba sepela nango donc nakoki mukolo moko te ko sangisa manchi na ngai na bana na bota to manchi na nga na groupe théâtral na nga eza eloko moko te kutu na kati club na nga ya catch na sangisa ka ki Shakira na ngai to ki bonganga na ngai na club na ngai ya kachite to na ba katia mususu na club mais na reine Shakira nde boye baza katia ya temple du soleil misusu pe bazali oyo bazali ba katia ya temple du soleil mais bayeba ni pété on comprend jamais na kozwa kati ya club na ngai ya kati bango tout na kumta bomba féticheur lokola nga na sala ke groupe kati na ngai te wana ezali vie privée soki olingi oya kozwa kisi na yo to ni oya koluka succès na yo yo moko yaka na ndenge na yo moko na kopeso oyo lingi po ngande makambo ngande nazo pesa makambo po oya boya ngo botalaka pe ba vite yo saki muso bataki no ba ba biote o Shakira merci Shakira lobi yenda opesa makambo hein Shakira opesa makambo nani alingi makambo pa Shakira aya azwa na ye iya jina kauti ya baleki ya ni se Pedro ya tozana la reine na monique hein bosenga ki boyoka la reine boyoka pe la reine hein oui le monde ya baleki tozana la reine Shakira nalingi na yeba
temple na yo pourquoi la reine asala temple kana kati ya lupango na lupango oyo Shakira azovanda asali temple or ke toyebi temple ezala place milimo ezotambola alors na bana na kati na bandeko bayaka kotala yo eza mabe te vraiment mpona nini bapaster soki asomi lupango ya monene asalaka selile na ye na kati ya lupango avandaka mpona kati ya baeglize mpe milimo ya bato ya mabomo bao babikisaka etambolaka na kati milimo ya bana oyo bayaka na kindoki balongola etambolaka na kati mais paster avandaka na eglize na ye na bana na ye na kati ya lupango wana tuko mpe temple ezali tempelo na ngai eza place oyo nga Shakira nasambelaka eza place oyo nasalaka makambo eza dangereuse te mpo bato bakota abima kuna pe mutu ekatana azate donc ezali place où la reine Shakira apriaka ezali temple royal donc eza temple ya la reine Shakira donc ndenge eza wana evandaka na lupango ezosala makambo nango ndenge pe beglise na mino ya binzambi ezaka na bakati ya beglise mpo na kati ya beglise bobikisa bato maboma eboma milimo wana ekendaka wapi sekotaka na kati ya bana bapaster me ngai soki nazosala ngai nasalisaka nde nasungaka oye na mbaso nasalisi oyo esili oye na milimo na yo nasalisi oyo esili oye na maladi na yo ya envoûtement oyo esilaka te na bikisi yo okay. Donc la reine Shakira soka bikisi azu espiana kanyo na mulangi azu bikisa kanyo na soki esi mabeli na bloka na balabala mutani ya chango lokoti maladi wana mais na nga kosala ngote po nazali mukoko ya solo ya mboko Kongo nazali awa na mabeli na nga donc na kosala moko mabete ayo ka pasi po na ngai donc bakoko baponanga kaka pona kosala malamu. Merci la reine Shakira. Tauti komona événement moko mwana ya Kachira asali démonstration moko abimisi mbongo abimisi mbongo ebele na linzanza alors Shakira mbongo wana eutaka wapi ubie bimelaka nzela nini po ebima bandenge bobimisela yango po tomoi baceremonie ebele asali te ka minute buke tomoni mbongo ebele na linzanza. Ok, la reine Shakira akoki koexplike boye moni banimero ya bambongo ya ba numéro na sala ngo avant ba tunyo na YouTube basa ba numéro ba mbongo la reine Shakira sala numéro ya mbongo donc koza ata mususu première fois sala ba numéro ya ba mbongo na ba YouTube donc na sala ba numéro wana na minute oyo na to sala to ba numéro wana te no mutikela bana basala mbongo wana utaka na ba poche ya bato bazoteka na ba coin na ba boutique utaka na ba bisike pa bato ba mbongo wana utaka na ngote ke o uti soki wapi to deuxième basala mbongo te bapesaka moto chance bakopesa oyo oza yango besoin mais bopesa mbongo na ndenge nini eutaka na baboutique mais yo oza no na yo ozaka na boutique na yo oya bonganga na biso okenda na baniongo na biso bon tozwa mbongo tobimisa na lini tozonga na baboutique na bino ye bato kome baya na bonganga kota senga solo la sala badroit de temple asala makambo nyonso ekomaka esala boya kima maintenant tosala bapriere to na posa mbongo tozonga epa na biso yaka baniongo na biso bokenda na ngongo torekiperaka ya to yo mbongo mo eutaka soki wapi aka ba mbongo eutaka na ba boutique ba parci par là mususu koza no na bunzambi ya malunga pete tokozwaka mbongo pana. Merci la reine Shakira. Bambongo wana bozwaka na ba poche bato est-ce que mbongo wana bino pe yo moko po kolia ngo nde bobimisaka yango ebongo yo sala problème mbongo wana atanga ngo na kolia ngo bongo yo olia ngo te neti yo yibi na mbongo te yo kozwa mbongo te mbongo ebimi nango ba pesa olia me folia te. La reine c'est ce que bolia ka ngombe to mona bato be botonga ba loka nene c'est obino bolia ka ngote bo pesa ngo na mususu baliaka. OK mbongo wana toliaka mais ezala nyati ngai la reine Shakira na saka ba numéro ya bambongo te po mbongo nyonso tambola na makila mbongo nyonso ezala na sacrifice mbongo sa sacrifice ezala raté yango moni bato ebele basala misala bambongo bakatana na banzela pona nini akoki ba condition te ba condition mbongo ezliaka mona bato ebele basala ba numéro ona yakenda kozwa mbongo epanganga na suka abeli boma akenda kozwa nini aboti bana bakizengi muso akenda kozwa kisi ya mbongo atonga ba immeuble mais na simanda kuna bana 4 bakoma bakizengi bakoma bapululu misusu komona akenda kozwa mbongo babota bababa ozo comprendre donc mbongo sa sacrifice ezalaka te mbongo ya pambe ezalaka te po biso tout on a posa mbongo ngai Shakira la reine na posa ba mbongo ngi pe kokota bona sali prière sakena na mbongo plein na tongi ba immeuble na tongi ba bone sa ba mbongo moko yeli na sacrifice la reine Shakira za bana 5 mengambo na bota bana mibale donc na mwana moko mwasi mwana moko mbali so soki mbongo esenga makila na opesa mwana ni donc na mwana mususu te ka bana mibale donc nga kusala numéro ya mbongo te pe na tindaka bato penza mingi to sala ba makambo mususu memamba ba mbongo wana il faut que bon soko ebi que vous avez ba condition nyonso ba opesa ça na ngo prête ça na ngo bien mais nga vraiment na te akaka bato ke kisi ya mbongo za malamu te.
Merci kisi ya mbongo eza malamu te la reine Shakira lobi. La reine Shakira na imoni na yo kike oza pe na orphelinat na komaki na moni bana ngo. Hein? Idée neti ya osala orphelinat etake yo pe kacheze, hein? Na bana bato yo evoza na bana te bana oyo ofi ko sacrifier te kandengo osala orphelinat osala ngo na bit moko te ke tamso soke senge loko bendaka pa bana wana ou bien osala yango po osunga ou bien ndenge nini pona bana oyo yo sangisa. Ok, ndenge na sala orphelinat na ngati lelo nakufela pe na omona te mona orphelinat donc nakufela mona moko donc kasi abanda obela ndakufaka orphelinat nakufela na mona te. Ndenge nataka na orphelinat wana bana wana nzambe apesanga bana mibale me na kontaka na bana 20 bana na orphelinat baza bana na ngai donc soki balie te antuka na ndako na ngai na liaka te soki baza na vie ya bien te donc nazalaka pena na esengo to omonaka mpe wana komi susi mpona susi ya bana wana donc baza bana oyo na gardaka mpo na vie ya lobi mpo nga nakoli orphelin nakoli sa baboti nayebi souffrance wana ezalaka ya soki yo oyebi nzala te nga nayebi nzala zala pe na nzala banda tongo liete o mapenda ba 17 moto mo akabeli o 1000 francs donc c'est un programme foufou ko so pe matembela 300 so mafuta ya nini so bika sengi mungu pa ba voisin so mbina nini so mbi sakomba fufa 300 francs ozu pe ma matili kwa nzeta manga ozu pe ba koni ona mbela ngo fufu 1000 francs pe olie otondi olali lobi obombaki ndambo olela na tongo polier on comprend na yebi pasa nzala pe na yebi pasa souffrance moto asungaka te ayebi pasi te moto mo bakola na nzala te ayebi ni souffrance te donc asungaka te moto mosusu pa kola na pasa mona pa kaba esaki maboko pasa azomona nga pe ane na souffra moto akabelanga te nga na kaba mosusu pe eza makila na ye to bokoko na ye bakaba te po eza mosusu pena ke famille na bakaba te mais nga vraiment nakola na motema ya mawa ya kosunga pe ya kosalisa bana ngo bavivre ndenge nini po oliesaka bango na makoki na yo ou bien balisungi eutaka par-ci par-là po bana wana bavivre. Ok, nasalaka documentaire moko documentaire wana etalamaka na BBC to Canada tant ba ki baba na ngate ndenge osala documentaire na yo boye ba kosunga yo okuta na balisungi par-ci par-là ekoya tant documentaire ebimaki moto moko bimaki kuna meseyante alobi ke yende akobanda kosunga ngai na bana wana meseyande wana azoka mbonga tina Lubumbashi bata Lubumbashi pe bakati batindi na Congo bata Congo pe koya na orphelinat mosusu orphelinat na pe kati yeli fondation na ngai bana pe rendre quoi $120 na monaki ke dépense bana na ba classe $120 wana ekokate ndenge pe natalelaki namonaki vraiment ezosimba te et puis namonaki BBC lelo soki otali bavie na documentaire wana epesi bavie bata na mbongo mpe bazolia na nsima ya documentaire ya la reine Shakira mais ata 100 francs BBC epesanga te ata 50 francs ya BBC nga la reine Shakira nazwa te soki nasalisi moto mwa mbasu afutinga mwa mbongo nasungi bana na nga wana soki moto aedenga plus que chaque jour nazobakisa peta mosusu bana na bana bayaka ezalaka ya mosusu na minute oyo bazalaki 29 ntango nauti voyage naye kozonga po tolongwa na ndako nazwelaki bango nazweli bango ndako mosusu ana mbumbu na veni kwelu na direction ya nini Khartoum donc nazweli bango ndako place wana baza place wana na minute oyo nakozala na bana 14-15 oyo na bango donc bamisusu bakimaki lere na voyage aki ntango naye boye tamataka voyage voyage moko boye tokoma tobungi tosusu obunda organisateur akimi na mbongo na biso ya nini donc tozongi na mwa badifficulté nde mpe tozalaki 3 semaines bamisusu banzala bana na bayanki babana modia misusu balala libanda bayebi nde nini ya koluka na ndenge libanda bakenda na bango mais mpasi nange ezalaka kaka ke lisungi oyo mokili ezosunga nga na documentaire na nga ya BBC lisungi wana eyaka na maboko ya Meseyang Meseyang il faut aider ngai na bana mais Meseyang apesa condition ke na sala papier moko bana tout bakota bakoma na compte ya ye Meseyang yenda koma ke basungi donc fondation na koma lokwa ya ye na monaki ke na ba $120 wana vraiment ezaki na mon importance te vraiment pour nga la reine Shakira $120 par mois ndako na ofutela $300 bana wana batangaka kolia provision na bango na monaki vraiment ezosimba te na ba fête ba bilamba il faut bakanga ba mèche surtout na bana basi donc ça vraiment passe pour nanga moko liboko moko donc na ko kapenza te mais nazo forcer ko ezali don nanga o nzamba sala apesanga nazo sala
ozomona mais ti jusqu'à lelo donc naza na lisungi te place moko esungamaka te ezalaka na propre frère na nga ta mosusu kidi makenda bendosi mobali na nga soki asungi ngai na mwa mbongo moke nga mpe nasungi bango mpe na moke. Merci na balandi nyonso ya Sophia Aigle TV tosolola ye na Shakira ye nde mpenza mwasi oyo bomoi na médaille na ye moto azoningisa vraiment ceinture médaille na ceinture na ye merci aza na ceinture na ye oyo aoningisa aza na orphelinat. La reine Shakira aza na orphelinat ezesenga balisungi na bino nyonso esenga mpenza balisungi Peter Mutumbosi Grand Diogo yo po ebi masolo yango ndenge ezalaka ya orphelinat. La reine Shakira tokende susu mukolo mususu tokolakisa bino orphelinat bomona musala o la reine pe azosunga bana po ye pe amona pasi wana vraiment ba o nyonso bazolanda émission na biso ba Sophien nyonso na ba Softienne ya ngoma ya fioti ngoma ya bolanda Shakira azana besoin bana pe ba vivre ba décembre yango yo so bosungi ba orphelin même Bible eloba bosunga borphelin na baveve eza lipamboli vraiment makasi nayebi ke na ndenge bino moko bomilingelaka bosunga borphelin wana Shakira ata liloba suka ndenge toshite na biso mpona bato na yo nyonso na numero na yo ya telefone. Ok, liloba ya suka te mais émission lokola ekomi na suka po émission eza ngonga natie bino nano image wana moke botala bana na ngai ya orphelinat nde bazali bolanda botala bango. Ça va, tomoni bana la reine, bomoni orphelinat, ndenge bana bazali. Vraiment, merci la reine, merci. Lo bana na balandi na yo. Ok, oza na posa ya la reine Shakira, to lisungi pona bana wana, to pona ba conseil, to critique pona ngai la reine Shakira numéro nangai ezali plus 243 89 60 66 473 plus 243 89 60 66 473 donc okomona orphelinat okosunga oyo oza na posa kosunga eponi te ke faut pesa ba meilleur moki oza nango ekopartage bana ta na ntongo bakomela petit donc esala pe bien. À part ça, oza na posa ta na problème ya envoûtement maladie moko to problème moko ezo déranger numéro na ngango wana obengi nga ozwa ngai moko okozwa secrétaire na nga te okozwa mutu te okozwa ngai moko donc tango ozotala émission omoni elongi na nga ndenge ezali ndenge okomona nga na profil okomona profil te omona oyo elongi moko boye po bapirate nga ya kosakana te bapirate nga mingi donc namonaki mutu moko atindeli nga photo te nasololaka na Shakira moko pendant combien d'années donc Shakira wana jusque là nanu te namoni ke eza ye nangi na confirmer natala boye jeune fille moko na balox okomona ye reine Shakira nga bitenga nga yeyo komona ngai la reine Shakira et photo Bernadette afo solana mutu wana yebisa ye akanga photo na carte électeur na ye akangi photo na carte électeur nde o confirmer que eza Shakira donc bokanga bakanga ka photo na carte électeur o confirmer que eza ngai na pesi mbote pa mobile na ngai Gigi Makenda Bendos bambote belé chéra motema lela fort na pesi Mamari bambote belé na pesi bana na ngai Tishik Makenda Phénomène Omoïdjana, la fille à maman, donc est trop fière, Bambo Tebele. Na pesi Kecha la beauté, Mankunda, côté ma papa à Bango, donc fille unique, ya papa Bendos, Bambo Tebele. Na pesi Toussaint Ekili Ndoya maman à Bango, donc Toussaint Ekili et Futo, Bambo Tebele bébé Nangai, donc elle est là fort. Na pesi pe bon anniversaire nae, donc elle est là pour 16 ans. Na pesi lisusu Bambo te pas Kevin Makenda, donc la reine Shakira na binoye fait kangana za la problème à kati ezonga ya Yvon de Londres na kati mikili moi na Londres ya tongo en tout cas ba mes condoléances pour na matanga ya boni ba mes condoléances en tout cas na bi kozolela mozolela nanga la reine Shakira longo passe na motema mais ekoleka biso tutu aba lekinzela un jour biso pe tokufa te tokozala bibembe lokola ya boni ya Yvon de Londres Eric Tole bon guérison n'aura que zobela ya nanga en tout cas ba bon guérison na yo na bosanité ya papi Pudema Bambote Belé ya mami Wechi Aminata mami Wechi Amina Wechi Bambote Belé na pesi lisusu Caleb Shungu Bambote Belé motema makanisi ya Nana Aunda papi Diwaka
Biwaka. Kende lokola papi dia côté o mema. Papi Diwaka, ya papi Diwaka. Donc na base no mobimba baninga no nyonso. Donc staff na biso na to vanda kawana ekiria ba marié bambote be na pesi tantine bébé motema ya. Na bosani komba père bambote be en tout cas. Asepeli vraiment na bino nyonso o bozwa ki ta na bino ya kotala nga so kotalinga na tongo nini na pesi jumelle tiko nyoko la Sofia. Tiko nyoko la Sofia vraiment donc jumelle ozo nyoko la Sofia kondi likolo na opona ba image jumelle. Donc jumelle en tout cas bambote be. Merci. Papa Njoli puis club nangai temple du soleil et puis club nangai force d'action. Papa Njoli en tout cas commentaire il y a force d'action ou à tout ça les belés na PC double Rolex ou à jouer Papa Fiorki na temple na force d'action à jouer penda Papa Fiorki bambote belé un peu de jeu donc bambote belé merci donc bah ça peut être belé on a bois quitter famille et ma famille mankenda tout cas bambote belé famille nyangunga bambote belé. Merci na balandi nyonso ya Sophia Aigle TV na kati ya émission na biso bo solo ya moto na moni ke toyoki bo solo ya la reine Shakira bo solo vraiment abeti yango bongo wana mbote penzi ezanga nango te et pa yaya Wasam Diakota Yaya na pas mukie Diakota autre m'a dit Mouachi wana papa bana Papson Diakota Papa Kuluto abana nambandalanga na ndako esika bozwani bambota trop na lingi bino mingi vraiment bayaya Noël nakata Noël solo la basolisa yo nayebi ke bayaya nanga basolisaka leki na bango vraiment na souhaiter bino ba joyeux Noël tomonani ciao.